Kofi alingaka babuzz. Oui. Et arrive mpe ke ye moko mpe ndenge oyebeli Kofi aprovoke mpe buzz mpo alingi buzz. Oui, c'est voulu, c'est voulu, mais malheureusement les gens sont pris au piège. Et puis so oyoki na voice, ye moko alobi ke yango nasilaka te. Vie na biso s'est trompé d'époque, il s'est trompé d'époque, personne ne dira ça, personne. Et Papa Chéri, en tout cas, po alimbisa na ndimi te. Papa Chéri asali nini? Asali nini? Aleki na esika moko te ke alobi ke non, to ata slogan moko te abwaki mpo achrétien. Tozala mpe mwa juste. Moni 32 eza Quartier Latin. Y avait des musiciens oyo bayaki mpo Fally moto akontactaki bango, même baJohnny Hallyday bakomaki mpe na temps moko boye. Bakomaki lisusu na concurrence te. Mopao efa bima na concurrence mpo mikolo na ye ebakisama na se ya moi oyo, mpo azala na kimia na motema ne, abima na monde ya concurrence. Wazekwa, bon frère na nga, asali nini? Periode oyo aclashaki, boyaki te, bokipaki ye te. Tomonaka bana ya Papa Chéri, JB Mpiana, basoraya, bajunior na concert ya Fally Ipupa. Aucun jour toyoka Papa Chéri aloba ke bana ngai, mpo ani bokenda na concert ya Papa Chéri, ya ya Fally. Abengi nga, ayebisi nga keno: "Ah, mais vraiment, bato bazoyebisa nga ke nakipe Wazekwa te, mais vraiment nayebi te mwana mobali wana nasali ye nini. Donc azolekaleka, azolobaloba kaka, mais yo mpena okoleka te." Leki ya Suzuki mpe aye wana, azotalaka biso. Nga sikoyo intuition esali, nayebisi bagensi: Otala leki ya nani, ministère Wazekwa wana, ndenge aotala biso, nga na mwana lelo bakobetanga." Soki neti lelo batelefone ekóma na maboko ya bato nyonso, nde nga na sambwa na internet, nde bafilmanga, nde na y avait vraiment matière oyo ezalaki souffle quelque part, ke basouffle mpena kende mpena betango boye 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 boye. Merveille aza moto oyo amonaki vraiment ke vie na ye ya koconstruire yango autour ya Kofi Olomide. Na ye na Moflei bo nakuti na ti lokole na Mopao, bavandi, baosolola. Nadutaka mpo na ndimaka teke Mopao akoka kokóma na nga te na niveau wana. Nadutaka abi non, Mopao akóma nga na niveau wana te, akangisa nga mpo nasali nini? Yo outa kosala 10 ans na Kisasa, okendaka na Poto te mpo na affaire moko ke bakosela yo viol. Mpo na nini oza kokende lisu te? Na mpe na bavie oyo tosololaki, bayesanaki non, petit, bima na yo. Bakanga yo. Prenez bato baza na bino, bare korégler sam na ndenge na bango, bazongisa ya ngai te neti bazongisa ngai neti conflit na ye. Non, mopo aleka na TV, alobi non, on sala déjà komi chargé de mission. Toyebi rôle ya chargé de mission te. Chargé de mission, c'est lui qui fait makambo ya mission nyonso. Bozokende obeta concert, boboki, c'est les chargés de mission. Mission nini oyo ngai na coordonnaka moko te? Bon week-end à vous qui avez choisi Nana Bodouga Télévision pour vous informer. Cataloguer Bodougue Bango, c'est tout à l'heure. Et dans ce nouveau numéro, nous vous ramenons un invité de marque que je connais personnellement à la RTNC. Mais après, il est devenu communicateur de Koffi Olomide dans Quartier Latin. Avec ces derniers, nous allons nous entretenir parce qu'il y a à boire et à manger, hein. Ça fait vraiment un bail que je l'ai revu, mais ce week-end, il nous fait le bonheur de répondre présent à mon invitation, si pas à notre invitation, mon équipe et moi. Donc c'est un bonheur pour vous également, hein, de l'écouter. Et vous ne serez pas déçus dans cette émission cataloguée Bodougué Bango, nous disons autant présent. Clin d'œil à vous qui avez choisi cette émission, à vous qui avez choisi cette chaîne. Je pense comme cela à Dominique Litanda Dom, moi na Popia Mokolo, Théo Zambrota, Semeki de quelqu'une, choisi Matata, Éternité le grand maître, Didi Kibanda, vous êtes bel et bien nombreux à suivre cette émission. Sans microbes, sans clean, ça va se passer dans Nana Bodouga Télévision avec mon invité qui est déjà là. Et sans plus tarder, je m'en vais déjà les saluer. Ronsard Ngoma, on l'appelle comme cela, l'ex-communicateur, Nabongisa yango très bien, du Quartier Latin, Namona Ekala. Il est là dans nos murs. Ronsard, bon week-end, bonjour et bienvenue dans Catalogue Plus. Bonjour, bon week-end Nana Bodouga Badiata. C'est un grand plaisir, hein? C'est un grand plaisir, je crois, 7 ans après. 7 ans après. Oui, hein? 7 ans après. Dernière émission, oyo, tout ça là, c'était na Kin 24. Je crois, bah, 2018. Hein? Du coup, 7 ans, 7 ans, c'est beaucoup. C'est beaucoup. Bon, c'est vrai que mon amour, téléphone, to komanaka, mais kokuta na zusu lelo, awa na studio na yo, que je trouve, c'est joli. Et donc voilà, c'est un plaisir. On va certainement partager un bon moment na bato bakolanda biso na yo et voilà. Ronsard Ngoma de la télé RTNC en plus, place au numéro matricule bato balotaka yango. Tu y étais au permettre na tutoyer, ouais, pour que ça soit très cool. Normal. Voilà, entre frères et tout. Ozali na télévision, ozokende très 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 bien et puis d'un coup toyokomona na Quartier Latin. Mais à la télévision, mpona bato bakoyeba te, bamona peut-être pas na présentation, tu étais qui là-bas et tu faisais quoi là-bas à la RTNC? La RTNC, c'est ma maison. La RTNC, c'est ma mère, c'est mon entreprise. Avant na RTNC, j'étais d'abord na banda liboso na Canal Futur. Canal Futur, après j'ai travaillé avec les grands charismes Paulin Mukendi, que je salue. Étant qui? J'étais nakoloba collaborateur parce que là, moi je venais de l'Unikin. Donc nasalaki neti bino IFASIC te. Et donc il fallait koluka yaya moko aza na expérience mpo oyekola mambo ya TV. Alors c'est comme ça que j'étais avec lui une agence plurielle. Je me rappelle même que tout ça là, qui notamment il m'avait permis d'intervenir dans l'émission moi asalaka na honorable Serge Kayembe. Et après j'assistais na ba tournage ebele aza kosala avec le feu vieux Donatien Beledou, paix à son âme. Paix à son âme. Et donc vieux wana mpe azalaki kocontribue mingi na formation, na kotalisa biso ce qui était la télévision. Mais je trouvais que c'était insuffisant. Nde na ye okende na ICA na RTNC, je suis allé faire une formation là-bas. Et pendant la formation, parce que moi je suis nalobaka yango toujours fièrement, je suis Congo du Bas Congo. Alors parmi mes formateurs na biso, il y avait un papa qui était là, papa Alphonse, paix à son âme aussi, qui était Mukongo Muyombe comme moi. Et donc il s'est fait que pendant formation, quand tozofuta ba solde ya ba frais ya formation, vieux aliaka mbongo na nga. Ekomi fin ya formation, sikoyo ekomi ke non, soki osilisaki te, bakopesa yo diplôme te. Viens osolola na nga ke non, toi tu es notre fils du Bas Congo, soki ofundi nga bachef oyo RTN so, bakoya kolongola nga na mosala, pardon, yo couvrir nga. Et à titre symbolique, bakoremettre bino ba certificat, ba diplôme, mais moi je vais t'aider au côté de RTNC. Je n'ai jamais présenté les journaux télévisés, non. Ça, je n'ai jamais fait. On présentait des émissions et puis bah, changer programme. Tant bah changer programme, bah lancer biso siko susu na ba Jessica Basele, ba lancer biso nzela moko na et puis il y a directeur Robin Ngoy qui est aussi mon parrain. Alors Jesse, bango ba créer les paniers na ba Lolita. Ba Lolita. Voilà, biso sikoyo directeur Njuzi Ngoy a créé biso pe émission tozala kosala na une amie là qui est aussi à Paris, Fifi Kabongo. Donc voilà, après ndenge tozalaki kaka kosala baémission, mopao amonaki ke je m'intéressais un peu plus na baactualité na ye, que ce soit baconcert na ye ou en tout cas à chaque fois tozalaki na émission, je ne manquais pas ya kocontacter ye soki information eza apesa. Et donc yo bandaki kocontacter déjà mopao Oui. Bainformation omema na rubrique wana ya baémission. Voilà, na baémission na biso. Après bon, il y a eu pas mal de collaborations na ye. Il avait compris que ezala ngai, ezala Laurette Mampuya, que je salue d'ailleurs. Mampuya. Amonaki ke na RTNC wana vraiment bato na ngai eza Ronsard, Laurette Mampuya, Daniel, kombo ekimi nga susu, Daniel, et puis il y avait notre directeur qui était mort aussi. Donc amonaki mpenza ke oyo bazalaki bato nde na RTNC. Donc voilà, c'était parti de là. Voilà, mais kotravailler ti na entreprise na ye, c'était parti d'où? C'est quoi la petite histoire? Bon, notre sonné tozala kosolola déjà. Si. Il avait besoin d'un webmaster. Et tant tosololi na ye, ayebisanga ke non, nazoluka webmaster. Bato bacomprendre te, webmaster c'est qui? Bon, azalaka koluka moto abana kogérer site internet na ye, c'est-à-dire baimage na ye, bacorrespondance et toutes choses comme ça. Et donc naye komemela ye un ami, Olivier Kiaka. Ntango naye komemela Olivier, basololi, ateste. Bon, ye pa yebi ne makambo pene bainformatique te. Amoni kaka no Olivier s'y connaissait et puis abi bon, bureau yango wana okobanda na yo. Alors je me souviens que jour yango bazalaki ye. Na vieux Bubu Liondela. Mobunga. Voilà. Et après ayebisanga ke ah, yo mpe kangama na RTNC na bino wana. RTNC ezala nango na cope te. Ngai nazolancer label na ngai ya production ya kosala promotion ba jeunes artistes et tout. Je voudrais que yo ozala chargé ya communication nango, obana kosalaka bacontact na bamusicien, bajeunes artistes oyo tobana koproduire. Bon, j'ai trouvé que le projet était intéressant, mais nazalaka komituna déjà baporte parole wana biso toyambaka bango. J'ai eu même à recevoir baRoger Ngandu, puisque nga mpe nakoma okende otelemaka liboso ya baplateau batélévision, nazela bayambanga. J'ai trouvé ça un peu péjoratif dans omona yango un peu et puis tobanda oluka tokobe yango kombo nini. Abi ono, bon, mettons communicateur ou mettons chargé de communication. Il y a Kofi Central. Il y a Kofi Central, pas Quartier Latin, Kofi Central. Et puis vieux Bouboul s'était opposé un peu, hein. Vieux Bouboul alobi: ah, vieux petit, okende opesa communication ya Kofi Central, ezwa grandeur ya eloko wana. Abi oh, yo ozominimize ye mpo omoni ye boye, oyebi ye te. Yebi mbula tobanda na ye, ye kandi osala yango. Bon, talaka vieux Bouboul, so toyebi ke elie Kofi, elie Bouboul, elie Bouboul, elie Kofi. Donc adéfier ye na misu na nga bongo. Après nga nayebisa ke non, bon, nakei nani koréfléchir. J'ai trouvé ke kozala mpe ndenge na manque respect. Nayebisi: bon, ok. Abili ya kutu ne bandi no kaka mbala moko, banda no kaka mbala moko. Et tu étais d'avis, ondimi na yo? Bon, nandimi nanu kaka. Ntango nazongi na RTNC, nasololi na ye Mami Lela, nasololi na vieux na biso Chamberton Dieudonné ya Ngumba, nasololi na directeur Njuzi Ngoi. Bayebisanga be soki côté ya mbongo ya kosolola na ye, c'est pas grave, hein. Mais c'était que otika RTNC? Non, natikaki mpe te. Natikaki te, natikaki te, mais naye kobenda na mwa moke na présentation ya baémission ntango nakomi vraiment komafishe na baconflit. Ah, tokokóma na baconflit. Ondimi, ntango ondimi, batalisi yo mpe bien ke soki moke moko eza ya bien ya malonga, osala na yo. Mais ntango Koffi Olomide alobi okokaki kobanda na yo, c'était quoi l'accord? C'était quoi? Le contrat a été signé le même jour? Non, on a, contrat verbal peut existera. Bon, na bamboka oyo toyebi eza sérieux. Keso bamoni d'ailleurs que donc osali déjà 6 mois de facto okomi engagé, mais biso oyebi ke ezalaka nango te, hein. Donc il y avait pas un contrat, rien du tout. Tonégocia mpe salaire te ke na kofuta yo temps. Namona ye kaka premier mois, namoni kaka ke bon, simba nanu oyo boye, asimbisi nga. Après fin. Asimbisi yo te, afuti yo. Simba te, afuti yo. Bon, si vous voulez, hein, mais en tout cas apesaka nga kaka bien: bon, simba nanu oyo. Wana déjà premier mois wana ozoleka na baécran, ozolobela Kofi Central, ozolobela label. Label kutu nanu toinaugure te. Na ye nazozela to inaugure label mpo nabanda sikoyo kobanda kolobela mpenza makambo ya label. Et puis mopa oyo voyage, akendaka Kampala pena, akendaka kobeta na Kampala. Et puis un samedi comme ça, abengi nga. Bon, eza nango passé, hein, c'est pas pour remuer le couteau dans la plaie ou pour faire mal à quoi que ce soit, non. Nde nango passé nango lisolo, abengi nga, ayebisi nga keno: ah, mais vraiment, bato bazoyebisa nga ke nakipe Wazekwa te, mais vraiment nayebi te mwana mobali wana nasali ye nini. Donc azolekaleka, azolobaloba kaka, yo mpena okoleka te. Ngai naza porte parole te wana. Nayelaki yango te. Merveille aza wana, il peut le faire, mais il s'est fait que na voyage yango bavoyageaka na Merveille. Badoit en vouloir nga te. Donc yo okutaki Merveille, hein? Oui, nakutaki Merveille. Ah, d'accord, Merveille kaka. Oui, nakutaki ka Merveille. D'accord, ya voyageaki na Merveille. Oui, bavoyageaki na Merveille. Ok, Wazekwa azolekaleka, azodérange ye. Sikoyo je m'étais posé la question, nabi mais namoni Wazekwa yango mpasi aleki na te vango te sikoyo. Nakoloba nini? Il était question ya koloba nini? Nameki koluka mwa raison, mais bien, mais RTNC, il faut koma mpo oleka kuna, il faut déjà que il faut neti na Karibu, il faut baannonce. Oh, non, nga mona obenga basolo wana Chamberton. Et puis naya na nini na Karibu, napesi nanga, nalobi nanga mpe makambo oyo faki naloba, oyo alobaki naloba, parce que nayebaki ke RTNC, ça ne passe pas. Donc il fallait koloba ngo ya suka mpo so na bandi wana ebandela information nayeli na oloba te. Ah, bon, nalobi ya mama, na ma manière. Ce qu'on m'a demandé de dire, malheureusement, il y avait leki ya Suzuki azalaki na kati ya studio jour, parce que bon, Chamberton akati nga maloba, non, akatanga. Donc dérapaki? Bien sûr, na dérapaki. Na dérapaki et puis Donc obanda mosala mbala moko, nakende mbala moko pa ake régler nga. Ouais, na dérapé et puis je crois que Monstre abengaka leki ya Suzuki. Qui travaillait là-bas à la RTNC? Non, il était venu aleka pepe na Karibu. Ah ok, Carsini Luzubu. C'est Carsini, ouais. Musicien à Wazekwa, ouais. Ya Suzuki Carsini. Aye wana, bon. Nga sikoyo na baréalisateur na biso RTNC, bagensi Mayele, je sali honorable ba Jibril. Ah, yo soki Mopao alesi yo anga, alesi nga te, aza pe te. Ah te, yo faut olesa biso kaka ntaba. Il faut tobimi na bango wana, omoni en face ya RTNC oyo tobenga yango Home de Vieillard. Toye tovandi wana, leki ya Suzuki mpe aye wana, azotalaka biso. Nga sikoyo intuition esali, nayebisi bagensi, otala leki ya nani, ministre Wazekwa, ndenge otala biso, nga na mwana lelo bakobetanga ka ndenge oseki baseka bongo. Nayesi bango, nga na mwana lelo bakobetanga. Ah, lunga kuna, babeti wapi yo agent RTNC? So bameki, akozwa embargo, so ameki, bakopesa embargo, ye bakosimbo te. Ebandela mosala na baconflit. Tobimi na bango wana, mpo wana batekaka ntaba te. Tobimi na bango wana, tokende Bon Marché wana mpe twana biso na bakarte, tokeka makolo, tobanda okatisaka banzela kati wana boye mpo tobima avenue oyo ya commune ya Lingwala wana. Oh, nasutwaka deux personnes babimeli nga de part et d'autre. Tana moni kaka deux gros bras mo na comprendre mamo ke non, bilaki nga bikoki. Mais na remerciaka Nzambe mpo esalamaka na moi, mpo ezalaki na butu, ntango mosusu lelo yo yango koyebanga te. Namonaka mamo bango mibale batalani nanu, nga mpe natali bango. Apres mamo namoni moko mamo alobi: "Yo ofingi Wazekwa mpo wa nini?" Ngabi: "Mais non, nafingi Wazekwa te, natangi nkombo na ye te." Mbala mo makofi ebandi, bamasco na bagros bras wana. Donc na minute wana, je n'avais pas autre chose à faire, c'est de chercher à m'enfuir. Soki neti lelo batelefone ekóma na maboko ya bato nyonso, nde nga na sambwa na internet, nde bafilmanga, nde na pota mbangu nzela wana Elingwala. Boluka makambo ebo ntango yo ke dérape wana te. À l'époque likonzi ezalaki, ntango yo ke odérape, eza mission. Après wana nakoma otambola na balikonzi. Tozala na jour yango wana obetani. Donc nakima mbangu, elamba nalata ekatana, batelefone na porte-monnaie nazalaki nango, bamaître wana bazwa. Na kima mbangu, nake kota lopango ya bato. Lopango wana babimisi, nazoka, naza même na cicatrice na lèvre, makila ezobima nga, basengle na ela na veste nalataki ya bacoste, makila. Nake kota lopango, bato babimisi nga: "Bima, bima." Ngai bino, aza kuluna te, bazo agresser nga kuna. Ndenge bajeune fille mo bazwi nga, bamemi nga ntina komi, nake nosala plainte. Ntango nakei, nasali plainte wana et puis quelques contre bainconnu, parce que ezali bato oyo oyebi te. Non, nasalaki contre inconnu te, nasalaki mpena bon, ngai nangi nasala contre bamaître wana. Bagensi babenga Mopao: "Non, Kofi, yo moni agent na biso sikoyo babeti ye, bato na ye oyo babeti ye ndenge boza koteni to na komi na nini ya Lingwala. Non, bosala mpena plainte, na otinda baavocat baoya wana." Baavocat baya wana, bamaître Taylor Lubanga, bamaître Tony Mwaba baya mpena, 4 avocats bazo orienter nga ndenge ifo nasala, naloba na plainte epa OPJ. Mais plainte osalaki contre qui? Contre Félix Wazekwa. Wazekwa oyo abeti yo te, Wazekwa oyo abundisi yo te, ndeni boyebi mpe ke bamaître wana baza ya? Non, parce que bagensi bacapturaki, bakangaki bafoto ya mutuka bayaki nango, nde bazwaki plaque wana. Ah ok, bayo boyo oyebaka eza plaque ya Wazekwa? Moi, je savais déjà, mais plaque wana nde ya kotémoigne ke ezalaki ya Félix Wazekwa. Et donc dossier tosambi kaka dimanche wana, lundi déjà ke na parquet. Oui, mpo toyebaka, je me rappelle, nayebake bosamba, baconfronta bino boye na Félix Wazekwa. Oui, baconfronta biso. Nakenda na babenga nanu nga, ntango baconvoquer ye, asambi, apres babengi nga. Magistrat ayebisi nga: "Mais Wazekwa ye alobi ke ye oza beau frère na ye, parce que bozobufana na ye mpo na nini?" Bon, jour mpe ya confrontation, magistrat arépétaki yango et je l'avais dit na miso ya Monstre que je salue, ekomi nango histoire, hein, ben, que je salue, Félix Wazekwa. Nayebisi nabi oui. Wazekwa aza beau frère na ngai, c'est mon beau frère, mwasi na ye c'est ma sœur, mais nakodéraper na ndenge nyonso. Ayebi makambo na bango ya miziki ndenge ezalaka. Nakodéraper na ndenge nyonso, ayebi bato akobenga. Na famille. Akobenga ya Robert, akokobenga mama na ndako, akobenga. Odéraper bof na TV, abenga famille. Te, mais quand même. Donc bof abetisa. Nakopréférer ye moko monstre abetanga. Ye aza beau-frère na ngai, ayebi ke akokende na ngai na mwa ndenge moko boye. Mais beau-frère, koyebisa mpe, okokaki mpe koyebisa ex patron na yo te ke celui là c'est mon bof. Okokaki koloba ngo te. Mama, oyebi monde ya musique ndenge ezalaka. Okoki même korenier mama na yo mpona kofaire plaisir na na patron na patron na yo. Monde ya musique eza ndenge wana. To évolue, to mpe na mituna ebele baconfronte bino. Confrontation après confrontation. Nani akendaka boloko? Moto akendaka boloko te. Esukaka ndenge? Après, magistrat abengaka nga. Ntango nakende, magistrat ayebisanga ke non, mon frère, en tout cas ndenge osambi, même bacollègue bazalaki pembeni, bamonaki mpena ke non, culpabilité ya monstre eza avéré. Mais Wazekwa aza Wazekwa, asololi na bachef ya likolo. To yo faut oyebisa mpe vie na yo abenga. Soki abengi nde biso tokosala ata tokomape ye. Mais soki ye abengi te, ekosimba te. Na ye nayebisa ve bubu ebi alobi: oh, nani equatre fois tya mpe na mbongo, quatre fois tya mpe na mbongo. Moto wana ifo akende mpena ata mwa une semaine avanda na makala wana. Naye kosolola na mopango, nayebisi, abi: ah, ngai napesa na nga mbongo te. Ngai na makambo eleki oyo nabundaka na Diego, nafuta na ngai eloko te, babimisaka na bango nga napesa na ngai eloko te. Puis dossier oyo elalaka nango bongo, y avait pas eu retrait ya plainte, y avait, elalaka bongo. Donc Wazekwa azongi na ye, yo mpo ozongi na yo. Nazongi na ngai, mpe namoni eke no nakocontinue mpe kolandela yango toutes les façons, mpe comme aza mpe beau frère et puis bon, bagrand frère mpe babengaka ngai: ah, petit, tia na se, biso mo mpe tokosolola mpe na monstre, toyebisa eza famille, tia na se, boma eloko wana. Natikaka nanga mpe kaka. Mais na Quartier Latin, on reconnaît que Ronsard odérape pas trop, ya trop odérape mpe ya bato. Ntongo okomaki kobetama déjà, sauce esopani, makila, sauce esopani yo, mais okokaki te koluka kosolola ata na mopa oke ngai nayelaki yango te, na bandi déjà makambo ya kobetama, parce que odérapela JB wana kutu nayebaka. Je me rappelle Sem, c'était quoi encore la chaîne ezalaka na Lubefu boye? Ah, jour mo boye ngai nazalaka mpaka bana basele masala nga gabana, odérapela papa chéri comme pas permis quoi. Donc ezalaki ke il faut ekende ka bongo vent wana, parce que odérapa trop. Na dérapa, oui, nazo koboya yango te, na dérapa, mais Misusu na consentement na yo? Non, nakosala yango na consentement na nga te. Na éducation nazwa, nga nakolala, nalamuka te naye kofingo nana. Non, ça c'est pas mon éducation, ça. Et même les gens qui nous suivaient, bino bolingaka mpe na votre manière bosepelisa baprésident na bino. Tovandi boye, mosaka azofinga mopao ve Ebola nani, ki oyo akenda mpe poto oyo nani? Porte parole? Non, azalaki musicien ya BCBG. Kombo oyo yakaka? Bogis Bompema. Bogis. Bogis Bompema asala émission, afinga violeur, donc vraiment afinga. Moyibi. Moyibi, non. Wana kutu même soki batindaki nga te, loyauté oblige. Odéfendre. Ntango naza na nana, motu mo asimbi yo, il faut yo mpo sentir ke ozalaka mpe na ndeko na yo adéfendre yo. Oza na ndeko na adéfendre yo. On venait, on disait babiloko moko kaka bongo bongo, mais il y avait vraiment matière oyo ezalaki soufflé quelque part, ke basouffle mpena kende mpena betango boye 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 boye. Nakenda et puis na minute oyo ekomaki na bachaîne na batélévision, soki bamoni yo, soki bamoni kaka boye, esi bazoyebi biso ke makambo na bino wana koya koloba awa te, mpo bayebi de keno boya oloba mabe. Mais seul moto andimaki keno pupola na oyo ezalaki Gabana, eyaki Gabana. Ntango mpe nakomi wana, Gabana était d'abord hésitant: ah bon, ça bino ba biloko na bino wana. Ngai bon, nake na ngai parce que vi atindi nga na ya nde awa. Nasolola. Oui, naya kosolola nde awa. Après ye moko mpe abenga ye ke ah, nani aye wana ta nde baofiya nga kuna yo. Gabana mpe andimi. Mais je te dis, mama, nabima na chaîne wana, Nzambe alingaka nga. Nzambe alingaka nga. Oyebi na sisi koloba, nazobima na CMC TV na mpe na car petango te. Nazobima na CMC TV, obike naokengela nanu gauche, droite. Soki taxi na coin. Oyebi mpe ata fo bima mpena ntina batetela. Ntina batetela. Sikoyo oyebike ntango naobima, bafille moko boye, donc omoni neti bato batotala match, bapoli. Sikoyo émotion wana, babimi, sikoyo baotala te, bamoni nga, bakomobelanga: "Okomoluka sikoyo ndenge akobimela, zela, baobeta yo, zela." Ntango nayoki su bongo, yebiseni yanga na sambwa. Oyebi, ntango nabima, nakomi ka boulevard, na zela ya kutu eza na destination na nga te. Donc namoni kaka no taxi oyo ezokende na mata, na kei mbala moko Montfleuri. Oyebi, nakomaka na Montfleuri, bogabana abenga esika: "Mon cher, obiki, obiki." Bato bauti awa, soki olobaka keno obatama nanu, nayebi te, naki na protéger okoma. Donc bosala mosala. Nde place mpe mopa omoni mpena ke non, petit akoma en danger, opelenga car. Ok, apele o car, apesi yo mpe likondi, apesi yo sécurité. Ape non, nakotambola na balikondi te, mais ezalaki soki tozokende émission. Nayebaka mokolo mosusu mpe nakende na émission na Canal Kin. Pendant ke naosala émission, batechnicien Canal Kin basene deya ke non, Ronsa, ndenge oza wana na se, eza ya oyinda. Bato moyo bagros bras mo baolekaleka libanda wana, yo fo mikebela. Ntango nasisa mpe émission, naboya obima, nabenga mopao, aza kozwa telefone te. Nabengi oncle Rese. Oncle Rese alobi: "Ekobima nano te, ezalaka wana, benga Bubul." Oncle Rese aye kobenga vieux Bubul. Vieux Bubul abengi siko banani, balikondi oyo pene ya bambinga wana, pene ya balikondi nde baye pene ntina Canal Kini, babimisanga na plateau, bamemanga ntina na nini, na arrêt wana. Pene nazwi mpe kaka carte ntina arrêt, bazweli nga express, bayebisi chauffeur, namoni tomatisi boye tout droit ti Montfleuri. Et puis toya na bango, otala pena na bagauche, droite, otala pena keno bato mo baotala bamisu moko, olobi: "Ah, oyo garçon abiki, ozalaki na bato te, nde tobomi elelo." Barisque nyonso tu wana, oriska bembe. Oui, parce que soki, supposons que obengi Bubul, telefone eleki te, obengi Rambo, telefone eleki te, mais yo okolala na Canal Kini te, obima, obima ndenge donc liwa. Liwa. Boviva mosala, boviva na barisque, bosala mosala moko mpenza, toloba ya barisque. Mais dans tout ça, avantage na yo sikoyo ezali nini? Parce que toloba mpe ke olingai nopango mosala yango, finalement olingai no yango, bien ke barisque ezalaki, ozalaki toujours kocontinue. Avantage ezalaki nini? Omoni, misala wana ezalaka, on dirait il faut olinga mutu mpo osala yango. So olingi mutu te, osala yango te. Ngai nasalaka eloko na motema. Nasalaka eloko te mpo batindi nga. Nasalaka eloko mpo nga moko naza na mwa conviction ya eloko nazosala wana, nde naoya kosala yango. Okoma notinda nga mille fois, soki naza na nga convaincu te, na kosala yango te. Mais quelque part tu gagnais beaucoup, tu étais aussi bien rémunéré. J'ai gagné quoi, par exemple? Parce que toza kozwaka mbongo, toza kozwa wana. Ya salaire. Oui. Mensuellement, tout le bout du mois, tu étais payé. Oui, des fois oui. Deux fois, deux fois, c'est-à-dire deux fois oui, mais deux fois non. Mais tozalaki na contrat te. Tozalaki na contrat te, donc il peut ou ne pas payer. Oza na eloko ya kote plaindre te, parce que oza na contrat te. Et la famille, ta famille à toi, yebi te barisque nyonso wana ozocourir? Bien sûr, baza kotelemelanga mabe, baza kotelemelanga mabe. Ekomaki même nabebana même na baoncle ebele, nabebanaka même na batante ebele. Bato ebele bakomi bake non, ye deya kofisi akotisi ye bakisi, ye deya ndenge aza bongo, osi abebi déjà. Bato wana okozala jamais na bango sans ke osimba quelque chose, alors que ezalaka nango bongo te. Ronsard Ngoma, ovandi au côté ya Koffi Olomide, osali epa Koffi Olomide. Quand est ce que Koffi alingaka mutu et quand est ce que Koffi aboyaka mutu? Mopao soki alingi yo, yo okofunda nga epai na ye, atindeli nga message wana. Je recevais beaucoup de messages comme ça venant de lui. So bafundi yo? Oui, bato oui. Bato bazokomela ye, surtout ntango asombeli nga nanu mutuka liboso wana. Ekoti. Jour mosusu mpena ye mo ayebisanga ke non, il faut faire très attention, bato bazalaka baolingo te, baza kopesaka pesaka nga barapport contre yo, il faut faire très attention. C'est-à-dire, quand il te dit ça, ça veut dire kokwea na piège na bango te, ke okwea mpe na lisumu moko boye. Bazwa raison. Voilà, bazwa raison ke basalaki boye. Koffi Olomide ayokaka mingi nani? Madame na ye, bandeko na ye to bamaster na ye? Ayokaka mingi conscience na ye. Ah bon? Ouais, mopa ayokaka conscience na ye. Ocomprendre nde niki ayokaka mingi conscience na ye. Bakoya kopesela barapport ndenge nini soki ye moko na intime conviction na ye alingi na ye kokende na sens ya bato wana te? Akosala yango te. Okuta déjà Mama Si, hein? Oui. Azalaki wana, tout ça. Tozwa Mama Si awa, nazwa Mama Si, en fait nazwa ye madame, nazwa ye collègue. Bon, Kofi Olomide mpe alingaka collègue te, alinga mingi bana misala. Eza terme ngai te, moto nabengaka, eza Kofi moto abengaka batravailleur na ye bana misala. Mama Si mpe anda kopesa baloi. Tozala koyoka ke non, soki mpe musicien moko boye ake na ye mwa bien te, akozala mpe na baproblème, parce que Mama Si mpe apose veto na ye. Bonde kose départage nde nini na Merveille Rambo? Omoni, je vais le dire à cœur ouvert, hein. Je vais le dire à cœur ouvert epa na yo. Tosola pembe. Tobanga Nzambe. Merveille, c'est un frère que j'aime beaucoup. Merveille, c'est un frère que j'aime beaucoup. Contrairement à moi, Merveille aza moto oyo alingaki mpenaki porte parole. Merveille aza moto oyo amonaki vraiment ke vie na ye ya koconstruire yango autour ya Kofi Olomide, akoconstruire yango autour ya musicien, ce qui n'était pas le cas pour moi. Ngai nazalaki na ngai me neti naza na nga te. Mais malheureusement, Merveille croyait que moi, j'étais son adversaire. Et akoya un moment boye, ata liso lokoki bokozala bondeko, mais après il va aller te détruire. Alors nga sikoyo, ba ambivalence wana, ba double face wana, nakokaka te. Nga nakokaka moto azalaka na nga double jeu te. Soit toza na yo, soit toza na yo te. Et parfois omonaka bapetits wana bazalaka na Montfleury wana: "Ah, vieux, ekebaka na Merveille, Merveille alingaka te ka diable." Oh, mais Merveille nasololaka na ye, koma kokende nanga boye, nalinga mpe nakomi nanga na baréserve, jusqu'au point ke ye mo mopa ayebisanga jour mosusu: "Mais yango yo na Merveille ezalaka nini? Botalaka Roger Ngando na Mosaka te." Nga bi te, kokompara nga na Roger Ngando na Mosaka te. Roger Ngando na Mosaka eza mpenza basala na bango, basalaka yango wana. Ngai, j'ai d'abord un travail oyo ya ngai ezalaka apa nde nazalaka na yo. Donc kotyaka nga mwa mi, oh non, ekite mwa moke, mwa neti mwa lolendo, mwa ekite mwa moke. Nga bi te, eza lolendo te, eza lolendo te. Mais à plusieurs reprises, j'ai tendu ma main na frère na nga wana, mais ye ayambaka loboko na ngai na honnêteté te. Parce que nde tozalaki na Merveille, Merveille akoyoka mpe quelque part baosalela nga complot oyo, signale nga ke non, mon frère, ekeba, parce que tala boye, tala boye, tala boye. Ngai mpe nakoyoka mpe na ye mpe kosignale ye. Mais alors pourquoi vouloir me détruire? Moyebi question mpe totie mpe Merveille micro na minute oyo, ye mpe to mosusu akolela mpe na nkombo na yo ke yo mpe okutaki ye, mais to mosusu bando obetele basima mabe. Ça ne manque jamais, hein? Natikala kosala yango te, mama na nga, natikala kosala yango te. Bakoko na nga baza na sa mabele, naza na intérêt nakosa te. Po yo mpe ozwaki mpe poste na ye, wana ezali cope na ye. Ezalaki Bon, malheureusement, na indépendamment de ta volonté, on peut dire comme ça. Wana ezalaki appréhension na ye. Wana ezalaki ndenge aza komonelaki, parce que na toyebi soki mopa so alingi yo, alingi yo. Quand moi je suis arrivé, hein, ekomi neti yo nde baprivilège, hein, bakomi opesa yo baprivilège, baprivilège. Ekomi olese. Merveille azalaki enfant unique. Soki amoni ke mutu mo boye ye nde tokomokabola na ye, voilà, c'était normal. Ntango mosusu mpe nga mpe na place nangi nazala kaka na mwa frustration wana, mais aller jusqu'à koluka ke non, bon, non. Badéfaut ne mingi eza nini? Neti kolimbisa facilement ezokóma défaut. Quand mutu mo bafingi, fingi, fingi, fingi ye na TV, afingi, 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 afingi bino mpe ti suka nango bokoki te, boye bokoma orépondre, borépondre, borépondre. Apres elobi nango omoni ye na moto yango bakangi bafoto. Oh, parce que moi, je vais faire quoi? Parce que epi ntango yo okuta ye na moto yango na Mont Fleury, ayebi so opesa moto mbote. Sans ki asoignele yo. Non, nazo raconter yo anecdote na vieux na biso Nati Lokole. Napesi ye mbote au nom ya loyauté, au nom ya loyauté. Vieux wana toyebaki ke aza très proche ya Fally. Mopapa ayebi ke Nati aza proche ya Fally. Mais bokende quand même, bokeleka kuna. Ngai nayese ngai na kokende te, parce que vieux wana na nanga na problème na ye te, mais le fait ke aza na ye pro Aigle, ngai na kokende kuna te. Oh non, ke ngai bi te, ngai na kokende te. Apocalypse Thierry Henry. Auti Poto, aye, azongi Quartier Latin. Apoka, il faut aleka na émission. Non, bokendeki epai na ti lokolenga abima. Enfin, ngai nalobi ke ngai vie wana na problème na ye te, me kokende plateau na ye, je ne pars pas. Mais ngai nde motu fo na accompagner Apoka na plateau wana. Toke malgré Finalement, moi. Boke kaka. Malgré moi, toke kaka. Tokomi kuna, ayambi mpe Apocalypse. A mutu na nga ayambi mpena bien. Émission mpe eleki mpe bien. Tozongi na biso. Jour mosusu nakende so epa Nati. Bon, tokendaki déjà, c'est pas grave. Nakende, nake kuna boye, mama, banda tovandaki, otala mpenake bato mosusu bayaki, bazoyamba bango, bino bozela kaka. Kabi non, nga, moi, nga, franchement, comme ça passe pas. Na baluka nga, nabengi Sandra Kazadi, nese mais tala, depuis nayaki, mopao moto ati ndenge epai Nati, mais tala traitement tokuti awa. Wana Sandra joue un rôle nini yango na Quartier Latin? Bon, ndeko na ye, hein? Ndeko na ye. Ndeko na ye ayebisi ngai. Donc so bana baproblème, bo bando obenga mpe ye intervenir. Nabengaka ye, nabengaka, ayebisi ngai ke ah, nga mpena motu wana, même nayebisa même ya Kofi ke non, omoni, soki oleki epai na ti lokolo, ekotunaka nango baimpression na nga te, mpona kotala na nga te. Donc nga mpena motu wana natalaka na ngai ye te. Donc nayebi na nga mpo wani boke kuna te. Après, ekomi mpe période moko boye, mwa genre na bango mibale. Après, tout d'un coup, naya na Mont Fleury boye, nakuti na ti lokole na mopao bavandi, baosolola. Ah, nga mpe anto nabeta mwa, nabeta kara, abengi nga: "Oh, omoni Nati te?" Nga bi: "Oui, namoni ye." "Oh, mais pesa ye mbote, aya ye na yo te." Nga bi: "Oui, aza yaya na nga, mais napesi kaka mbote boye te." Oh, nga bi: "Mais non, vieux asimbisa biso touche na plateau na ye." Tokenda kuna boye, banda tovandi, bato mosusu baye nsima na biso, ayambi bango, biso ayambi biso te. Yo ye abongisi na yo, mais ngai te. Ah non, mais attends, faut arrêter d'être rancunier boye, aza vieux na yo. Bon, Nati mpe sourire jaune. Bah, tosolola kaka. Oh, sourire jaune lisusu. Non mais attends, soki oyebi mpe ose reproche quand même ke no bato nalezaki bango, mais vieux moko aforce bino lisolo wana, ye en tant que mokolo aseki kaka, koseka ya ocomprendre. Après, tant tosololi na vieux, après nga mona ye oloba te, babiloko mosusu nakokota yango su mobimba te. Parce que ntango nga nazokota yango mobimba te, bango babongisa. Bango bazosoigne yo, ozotikala na barancune. Otikali na yango na soni. Et depuis jour wana, nayaki kozwa sikoyo mesure ke même soki guerre eza na motu boye to na motu boye, nakoya mobimba te. Donc fo naya, natia mwa bagants. Mais toyoka mpe ke na baguerre wana oyo elekaka na baorchestre, bacommunicateur oyo na bacommunicateur oyo, ere moko boye botumbani na TV, mais na se ya caméra, libanda caméra, bosola na bino. C'était aussi le cas mpo na yo ke bato mosusu boando niata mpenza boye, mais so bokutani na bacommunicateur, bosympathise na bino, bosololi. Moto apesanga exemple wana, ça va vous surprendre, Roger Ngando. En quoi faisant, en quoi disant? Guerre, hein? Eza mpenza bapasse d'armes pas possible. Tokutani na Karibu Variété, na bacouloir ya RTNC boye: "Ah, mon frère, comment?" Oh, attends, Roger Ngandu, kande tofingana wana, tozokende na papa chéri mabe boye. Yapianga mbote. Apesi, oh, mais nayebi so mbote mo topesani mpe mbote bien. Nakomoka siko soni, nakomoka siko moto azalaki mwa genre mosaka. Siko nga mpe ntango namoi deya ke non, Roger afungwameli nga, ah, nga nafungwameli mosaka. Ofungwameli mosaka, c'est-à-dire? Non, tokutani na ye boye, na ye napesa ye mbote. Mais bokotumbama na bino. Émission topesani mbote na ye, sie mon frère, moni yo bato, moto oyo olobela nga mpe moto na ye olobela, babonga baotikala kokutana te, babunda. Bazwi. Alors yo sala kopi no, nga na osala kopi na nga, mais so tokutani, ça ne sert à rien tobetanaka bakara. Ça ne sert à rien. Et puis depuis ce jour là, tokoma kosolola normal na mosaka. Raison nini oyo otika mopao? Parce que nga nayebi ke mopao afutelaka mbongo ya garantie ya ndako, mopao asombela mituka, et puis après oyaka koyiba Kofi Olomide. Oui, nga nayebi ke oyiba Kofi Olomide biloko ya près de 80 000 euros. Oyebi soki ozwi nani, leki na ngai, Peter Luunga, que je salue d'ailleurs, Peter Luunga, ye Peter Luunga ayebisa ye nga kende nayibaki babiloko ya 48 000 euros epa na yo, nayibaki biloko ya. 80 000 euros. Epai ya Roger Manja, nayibaki biloko soki mpe ya 50 000 euros. Bref, moto na motu na prix na ye, na montant na ye. Nazonga nano mwa biloko olobi. Kostabiliser vie na nga, non, toloba vérité. Minimum vital estabilisaka C'est déjà. quoi le minimum vital? Je vais encore te raconter des anecdotes. Naye koyebisa Mopao ke non, Mopao, naozwa ndako, mais naluka mbongo ya garantie na ye. Nasengi ye mbongo ya ndako, ayebisi nga: "Ah, ndako yango combien?" Ese non, ndako yango nazwi kaka na bandale awa, 100 dollars, garantie 10 mois. Abi 100 dollars ebele bongo, bana ofuta yango ndeni? Luka bandako eza nango pembeni pembeni awa awa boye, ya ba 30, ba 40 dollars. Faut kolia eloko ekokai na mongongo nao. Normalement. Ah bon? Mais faut lelo ekoka na mongongo na yo. Ndako ya 40 dollars na Kisasa oyo? Bon, na lelo eza ekala, combien d'années passé? Ba 2015, 2015, 2016, ndako ya 40 dollars kote nini wana? Ezalaka te. Natikaki na nga. Hein. Natikaki na nga mpe lisolo yango eleka nango. Oyebi, soki mpe oyebi ke ere moko oza mwa important, mo mpe tosalela mpe mopa mpe mwasalela biso mpe mwa genre, biso mpe mo mpe tosalelaki mpe genre. Donc ezalaka mutu na mutu na tour ne. Soki ekomi mpe tour na ye asalelo genre, nga soki ozo asaleli nga genre, na ke na nga na oya na nga lisu te, na oya su te. Siko ntango ekoyinda na bapolémique kuna, nayebi elaki no awa ndenge eyindi boye, emona bato bakomobenga yo, nabi te, mikolo na obela yango na omowala te. Namonaka abengi nga ke non, oyaka nanu. Siko nga mpe na profite ngai, bon, comme ye aluki ngai, nga mpe na profite seke non, nde naza boye, naozwa ndako wana kutu ya 100 wana eleka nango déjà, eleka nango. Tozwaka te. Non, nazwaka nanga ndako nanga wana, elekaka nango. Garantie ozwaka? Non, nazwaka te, nazwaka te. Ok. Sikoyo ndako ya mibale wana kaka neti azobendanga, nazonga te, nayeseke non, nde naza boye, nakoya nanga, mais naza na mwa problème oyo ezodéranger ngai awa. O problème nini? Nayebi te, problème ya ndako. Nazwa ndako mo na GB, mais ndako yango bayebisi nga garantie 1500 dollars. Mais naza na 800, naluka oyo bakiselanga 700. Ayebisi nga: "Oh, y a pas de problème, y a pas de problème." Nayesi: "Ok, sikoyo nasala ndenge nini?" Abi: "Oh, bon, ozwi yango na telefone." Ngabi te, na oya alobi na ndako. Ok mama, ntina okende na ndako, nayebi ke no, bon, nake ozwa mbongo ya ndako. Nakomi kuna boye, ah, osala ngomba yambi ngai comme souvent, tosololi sololi wana. Bon, ngai naozela mbongo mpo yango nayeli awa. Bazobetabeta bascrabble wana tititi, basilisi. Nayebisaki: "Ah, kwada nga fana kende, mbongo nayebisaki yo." Asouffle nga na litoi, ayebisingaki: "Non, omoni bato baza awa obeta bascrabble awa, tala kaka na miso na bango, esala bien te, yaka lobi." Nga mpe na comprendre, bon, bato baza ta mosusu, soki apesi nga bango, bolinga mpe bapesa mpe bango. Nazongi na nga lobi nango na ye, ekomi baluka kita zonga matisa sala boye. Ah, nini wana, tosala yango lobi. Soki ozobeta matolo, okozala pressé te. Troisième jour nake susu, Nzambe alalaka te. Bato moko bayaki wana, basinese ye contrat ya asala pub ya ekole na bango. Ezalaki institut supérieur moko, fa asala pub na bango. Bon, je ne vais pas dévoiler les cachets ici, mais to estime par exemple asengi bango 50 000 dollars par exemple. Bango balobi: "Ah vieux, ezaka institut kaka nini, 50 eza ebele." Bameko négocie, négocie. Bon, ayebisanga: "Bon, boke solola na ye, ye aza motu na nga, boke bosolola na ye, ye aya oyebisanga." Ntango bakei, ayebisanga ke non, bunda na suka, naopesa exemple, bunda suka na bango na 40 000. Yo ozoluka mbongo ya ndako tinga biwi abi, mais oui, kende négocie na bango, soki esimbi, ozwi mbongo ya ndako. Mama, nake na baénergie nyonso mpo nayebi ke awawa nakozwa mwa eloko. Nabundani mpe, bayebisaka bato, bayebisaka bango mpenga vérité ke non, mon frère, mona eza wana la vérité, moni place azosuka wana, tokoki na biso mpe kosuka mpe wana, mais tala biso mpe faut tolia mwa quelque chose. Kande ezalaka. Ka ndenge ezalaka, nabi te, bino bopesi nanu part ne oyo asengi wana. Soki bokolinga ke non, bino bokeyebisa chef na bino ke non, bon, abakisa mpo esala boye, nga na koyebisela bino, ye andimela bino na mwa barge wana, bobakisa, mais bino bopesa nanu ya ye. Ngai naosala bongo mpo na intérêt na nga. Bandimi mpe. Nasali papier na bango, ye asigne. Bapesi mpe. Bapesi mpe mbongo, napesi ye. Bato wana bake na bango. Sikoyo nakomozela mbongo na ngai. Esi ah kwa nanga fo nakende mpona mambo ya ndako wana. Eyebisaki yo abi oui, siko ndako yango olobaki eza ndeni. Ngabi te, ndavaa na nga te. Vana bakake no bo yango, nga mpe na bandisi commentaire. Nabi non, ndako yango eza mpena ye nanu ya sika, donc bazotonga yango sika na GB. Eza chambre, salon, cuisine, salle de bain, donc nyonso osi basali. Donc soki nga napesi bango kaka mbongo wana etikali wana, batieli nga bafenêtre. Abi ah te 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 te, nalingi ndako ya bongo te. Nga alingi ndako opesi mbongo, okoti mbala moko. Oyo wana yango te. Lisolongo esukaka nango wana. Ayebisaka kaka ke non, en tout cas ye alingi ndako ya bongo te. Depuis jour yango wana, humeur ekomi mpenza propice te ya kosenga mbongo. Okosenga soki mais otikelaka Quartier Latin nini? Kasi olongolaka. Kasi olobi ke nayibaka te. Ben biso oyoka koyiba te. Mais tokende koyiba wana, nini yango epusaki oyiba? Bakanda nini? Non, bato bayebi ngai, à part bato bakospéculer to bato oyo bazoyebela na TV to baoyebela na baminoko ya bato, mais bato bayebi nga. Okimaka pe te, Ronsard. Et puis Ronsard, nga notuna makambo oyo ya source, t'en fais pas. Mais bien sûr. Makambo nga nayebi na libanda te, na kati. Ronsard okimaka Kinshasa, Ronsard oyibaka ye, oyibaka ye biloko to te, tofuta déjà yango. Ronsard ozongi Kinshasa. Nana Badiata, osho eza awa te. Mopao nimero na ye nauta koloba keno bato bazalaka na bango nango. Mama, ntina ye na mituka, ntina nazotokaka biloko ezokotaka na mutuka, ti ezokendaka, moto azalaki te, moto azalaki te. Mpo bashege wana bazalaka wana, basurveillaka immeuble wana. Yo Nana, kende ekotaka wana, okoti na 8h05, na 8h07 minutes mopao aza informé ke Nana baotokoti awa. Bimisa chaise kuna na 8h03, na 8h04 mopao aza informé. Ata na baheure tardive? Même na baheure tardive, même ata obimisi na 1h du matin. Les gens avaient confondu, les travaux se faisaient là-bas. Bamisala eza kosalama kuna, bazochange climatisation, bazochange na bavitre. Mopao ye moko alobi ke non, parce que déjà bato bazalaki kolouer immeuble wana, babebisaka yango déjà. Mundele wana alobi basplit wana ekomi presque ekufi kufi, il faut to refaire tout. So tobimisi yango, toya nango epai na yo awa. Mese Kofi abi non, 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 ndako nango eza poubelle te, bokoki na biloko wana te, bino bozala na bamituka na bino. Non, mundele alobi oui. Alobi alors ramassez-moi tout ça, jeté. Motuka oyo ebimisaki biloko ya mundele wana, libanais wana. Na moi na na moi, na misu ya, je sais pas, moi j'ai supervisé Les travaux. Moi j'ai supervisé les, et puis naza kozalazala na ngai wana ere nyonso te. So na ye nafungoleli bango, ngai nakei na bana misala ni baza koya wana. Mundele wana abimisi basplit wana na bamoteur ekufa kufa, mosusu kutu bamoteur mosusu ekufa kufa kutu. Ntango ezobima, champion Kiwaka que je salue aya kosola na mundele wana: apesa na ngai bamoteur oyo ekufa, oyo nakokenda kobongisa yango. Alokoti lokoti. Ezalaki nango mpe kaso mibale, parce qu'il y avait presque rien à récupérer là-bas. Na bavitre wana mosusu ebimaki wana, babimisi. Mundele wana moto ake nango. Mundele wana moto ake nango. Esali mpe ke période yango euta koleka mingi te na je crois 30 ans ou 32 ans, Quartier Latin tokopesa bamusicien bamituka etikalaki. Ayokabelanga ml moko, jalousie ebotami na mitema. Bato bazalaki kuna, badide siku bamerveille ekomi ono. Wana deuxième mutuka vi na yo Kofi akabeli yo? Oui, babandi kobenga vie, biloko kuna eza lisu te, parce que babengaka nanu nga: baclimatiseur elongaki kuna, botiaki yango wapi? Nayesi bango botuna Kofi Olomide. Bon, bavitre bolongolaki, nayesi bango botuna ye place alobaki batyango. Bon, nayebi te soki bacarcasse wana ya basplit wana na bavitre epasuka wana, yango wana nde moto akoki koteka bo évalue na ba 80 000 euros, ba 40 000 euros. Non, et puis nateka yango te. Mondele wana kenda nango. Mozalaki poursuivi te? Parce que ozali recherché. Si, j'étais poursuivi. Par lui-même, par lui-même, Koffi Olomide? J'étais poursuivi. Mais bosolo ete mpona nini yo préféraki okima? Non, mais bato babengi nga, place bazoboma yo, soki oza malamu, ekozala ata na moko oyo ya koavertir yo. Motu moko azalaka wana, ainforma nga deya na butu, ntango déjà plan wana esalami. Ainforme nga deya na butu ke non, mon cher, soki moyen ezali, yo disparaître nanu, parce que tala boye, voilà. Moto ezepela na biloko oyo olobi bato babwaka yango. Et puis ata tobenga na bwaka yango, nga nake nasaleli yango, mais olobi babwaka yango. Torevenir kaka na bapropos na yo, na baparole na yo. Nadutaka mpo na ndimanga teke mopao akoki kokóma na nga te na niveau wana. Nadutaka nabi non, mopao akóma nga na niveau wana te, akangisa nga mpo nasali nini? Kaka bandeko bazalaka na Mont Fleury wana, moko abengi ke non, en tout cas mpenza ozalaka na adresse no ya kala. Nga bi te, nabima déjà wana. Ah, en tout cas, même soki obima wana, déplace kini mpo mutuka eyo ya epai na yo, baya ozwa yo. Général Kasongo atindi bapolicier, bazwa ozwa yo. C'est pas eza nango rancune te, nini te, mais ntango nakoma kotala lelo Merveille akoma kofinga Quadra, elekelaka nga. Soki Merveille atalaka futur, atalaka avenir, banga basala nga eloko basala nga te. Mais comme Nzambe alingaka nga, bazwaka eloko balukaka te, parce que objectif pene ezalaki bazotambola na bapolicier wana na bacaméra, se batelefone, place nyonso bakomonela nga, place bakokangela nga, bafilme nga, bahumilie nga. Soki batika ngai motaka, batika nga motaka comme ça. Mopao savait aussi que non, Ronsard na opinion, bato bayebi ke petit na nga. Donc so nakangisi ye, bato bakoya kointervenir. Donc ti bakoya kointervenir na bango, nati abima, baimage etikala deya ke non, basambwisa ye. C'était ça l'objectif. Ah bon? Oui, ye moko mopao nabenga ye, naza na tante na nga, nabenga ye, natunaka ye mpo nazolinga kangisanga. Arépondre o nini? Nabengaki na ye si mopao ozolinga okangisa nga pourquoi? Aloba nini? Ayebisaka nga ke non, ngai nazobenga oya na ndako mpo na confronte yo na bato bazofunda yo, pour que yo odémontre ngai ke makambo bango bazoloba bazokosa, mais yo ozopréféré okima. Donc nalingi yaka ya koyebisa ngai ke non, na miso na bango, ke ozwaki biloko wana te. Comme ça bango bayoka soni. Mais ndenge ozokima wana, zala sûr ke kote oza, bato bakomaka te, mais yeba ke bato bakomaka kaka eke soki bazwi yo, brutalité oyo bato wana bazalaka nango, yo moko nde okoyeba. Nayebisi ye, en tout cas je suis désolé, na préféré bato wana baluka nga, bazwa nga, babrutalize nga, bahumilie nga, mais me rendre, je ne le ferai pas. Preuve, yo outa kosala 10 ans na Kisasa, okendaka na Poto te mpo na affaire moko ke bakosela yo viol. Mpo ya nini oza kokende lisu te? Ozelaki baakite yo mpo ozonga na Poto. Siko mpo ya nini ngai nde sikoyo déjà oyo épée de Damoclès eza suspendu likolo na nga, olingi na ye komitika? Nayebi ya plan bosali ke soki na ye okoyoka nga te, kozala ndeke na ye nde bazwa nga, bakende na nga. En tout cas je suis désolé, je ne viendrai pas. Apa katela nga téléphone. Ntango akati téléphone, tosuka wana, tosuka wana. Bosukana, mais oye komona quand oye boye kobongisa ndenge nini? Parce que récemment mpe awa toutaki komona outaki kokɔta na conflit na ye bona, babenga yango, nabenga yango nini yango, conflit en fait, ka nde bamakambo yango elekaka ye na Sam Chintu awa. Euta ye Kofi alobi boye, Sam alobi boye, touta komona yo te kokotela Kofi Olomide, korégler Sam Chintu. Video yango eza na toile, elekai mpe na page ya Sandra oyo yo ozofinga Sam Chintu pour son compte. Récemment bo boyokani ndenge nini? Bobongisi ndenge nini? Oyaki finalement komimonisa? Non, après na Totomona bino na video kala mingi te na Kofi kaka. Oui, non, na tosololaki bon, j'ai pas tout dire ici. Na mpe na bavie oyo tosololaki, bayesanaki non, petit, bima na yo. Bakanga yo, bima. Après ntango grand frère na nga que je sali, excellence Albert Fabrice Puela, vraiment respect, excellence Tubidi ya Kango, Tubidi ya bana Matadi, Tubidi ya Bakongo, ntango grand frère na nga akomi ministre, totravaille na ye. Voilà, excellence, voilà. Une bonne personne, hein? Voilà, une très bonne personne. Très bonne personne. Toye naye kozala comme chargé ya communication na cabinet na ye. Et là tozalaki na bavieux na nga lokola baGuy Betamona, baPatrick Kambu, baDirkab, Tony Tambu. Enfin bref, ntango nakomi na cabinet, je me dis: bon, naza mpe na yaya na ngai ministre, quand même baya kokeire nga kaka boye te. Omoni, après peut-être bato bayebaka te, namona ya mosusu bato bafingaka nga na baréseaux sociaux: ah non, ye kutu moyibi, ayiba. Mais bayebi nombre de fois tosolo wana, vieux wana te, vieux wana te, mais vieux na nga wana te. Bayebi nombre de fois tosololaka na ye te. Première fois abenga ngai ye moko, j'étais très hésitant. Toyokutane kaka na Oshwe yango, mpasi balobi nayibaka. Tokutane na Oshwe, tosololi, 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 tosololi. Natalisi ye ke non, je ne saurais plus koya kojouer rôle wana. Ayesanga ke non, omoni, même nde baza kolobaloba wana, ngai nde nalingaki na nga bakanga yo te, naboyaki bakanga yo parce que natalaki babolamu na yo, oza petit na ngai. Omoni, mutu akozala na mabe me mpe na bolamu na ngai, natalaki mpena kote bolamu na yo wana, yango omoni ke bakangaka na bango yo te. Nayese bon, naki réfléchir. Oh, réfléchir sur quoi? Alinga ozonga sur Oui. travailler? Oui. Mais déjà yo combien na cabinet, non? Nga déjà na cabinet, nayese ke non, naza na cabinet ministre, comment est-ce na mélanger deux choses là? En tout cas, j'avais fait un refus poli. Video ya suka awa eye ndenge nini na déjà Che Guevara Sam Tshintu, vieux na nga, tosi tobongisa, tosolola, mpo ennemi éternel aza te. Même baministre baokufa na lelo, loyi baobongisa na bango. Alors tosolola na vieux na nga. Ntango namoni video wana, nayebisi ke non, video wana eza video ya kala, eza video ya lelo te, eza ya kala. Ayebisi nga non, va na oyo, nayebi ke video eza ya kala, be bazongisi yango kaka. Video toyoti omona awa. Eza ya kala. Ozobungela ya Non, ya kala. Kala, ya kala, ya kala. Ah bon? Ya kala. Oh. Après Ya kala, mais Sandra tiaki yango na page na ye. Oui, aexhibaki na ye kaka ndenge bazongisaka na bango kaka biloko ya kala mpona rappeler baarchive, non? Mais ezalaki nango bongo. Et puis naye komona mopa akomeli nga que non, en tout cas merci beaucoup, j'ai suivi ton intervention, merci beaucoup. Oh. Alors je savais que ezalaki par rapport à émission wana. Merci ndenge ofingi Sam. Bon, ayebisaka merci mpona baintervention wana. Ngai ayebisi non, je suis désolé parce que eza ancienne émission. Comment est-ce qu'on peut exhumer ça aujourd'hui alors que moi je suis plus dans ce monde là Je ne suis plus disons avec vous. Ozoredorer image na yo. Babimisa yango, prenez bato baza na bino, bare korégler Sam na ndenge na bango. Bazongisa ya ngai te, neti bazongisa ngai neti conflit na ye, non. En tout cas, babiloko nakomelaki, ayebisaki non, mais vraiment je sens à la fois l'amour et l'amertume. Comment est-ce que okolobelanga makambo ya bien boye, mais je sens l'amertume? Pourquoi ne pas venir tosolola? Ngabi non, je ne viendrai pas, mpo nayebi ke soki na ye okotika yango maloba naloba te, obana okatakatanga, mais faut tokomanaka na bamessage boye, na oya nanga te. Abi non, mais pourquoi nakokata yo boye boye? Bon, après, bon, il y a eu un rendez-vous, je suis parti. En tout cas, il m'a bien accueilli. Tolia kutu pondo limbondo oyo mama si atielaka, alambaki, alors qu'il y avait des gens là-bas, mais nga nazwaki privilège apesanga pondo limbondo, bayelanga carton ya jus. Donc bayambi yo lokola mopaya sika quoi. Vraiment mopaya mpenza, mopaya te, mais mwana ye na ndako quoi, mwana ye na ndako. Do bayambanga très bien, très bien. Apesi nga mpe mwa quelque chose, akoti na ndako, azwi babilamba na chaussure, apesi nga. Toye kotelema nde na royaume wana, asali video oyo omonaki wana. Asali video omoni wana, et puis c'était au menu la même chose ke non, zongelaka rôle no na Quartier Latin. J'ai dit non, oza na Hippodrome, ozobeta, oza vieux na nga, soki na fo nasala promotion, nakosala promotion, mais jouer encore ces rôles là, kobanda koya koclashaka les uns les autres, non. Tozokóma na actualité ya lelo, mais Edi Diora akokuta yo oyo olobi kaka okutaki Merveille, Edi akuti yo. Botravaille ndeni, bofonctionne ndeni na Edi? Non, je C'était comment avec Edi? Je ne préfère pas tobeta masolo ya Edi. C'est vrai ke koya Edi esalaka baturbulence, mpona toyebi soki moposo oyambi moto ya sika, akolengela ye. Aolengela ye, voilà, aolengela ye. Ekomaki toyebi ke Edi aye mpona côté technique. Par exemple, ntango toza kobetisa baconcert na Oshwe, ntango mosusu kobongisa bacable baninga, nayebi yango te, Edi il le faisait. Alors nous, on savait que Edi aye mpona yango. Mbala moko toyoki ke non, directeur, directeur, directeur. Bon, ngai natikalaki na koluka poste te, parce que ezala nango na impact te, baposte wana. Ezala nango na impact te. Na impact te, directeur. Na baentreprise na biso nde soki si nakomi directeur, même na salaire na ngai, na makambo tout échange. Oui, eza nango bapesa elengi, eza nango bapesa elengi, eza nango bapesa elengi. Nga mopa oleka na TV mpo na sentiment nauti kosola na mama Lor. Mama Lor andimi to produire ye. Mopa aleka na TV, alobi non, on sala déjà, akomi chargé de mission. Toyebi rôle ya chargé de mission te. Chargé de mission, c'est lui qui fait makambo ya mission nyonso. Bozokende obeta concert, boboke, c'est les chargés de mission. Mission nini oyo nga na coordonnaka? Moko te. Edi aza frère oyo ntango ayaki, nga natimbisaki ye mpe comment on fonctionne. Mais c'est parce que tokokende déjà na baraka, parce ye azalaki mo mpe bokei kuna, azoyamba biso mpe bien. Nayesiki non, mon frère, omoni ngo ye, fais attention na likambo, fais attention na boye, fais attention na boye, fais attention na boye. Mais malheureusement, nete soki eza kaka quartier la te, mais on dirait na milieu bamusicien, moto oyo akoavertir yo comment ofonctionne, yo komoni ondire ye nde fiti na yo. Ben oui. Ki azosala bongo mpo aempêche yo baavantage na yo. Ozomona, et puis bon, toyebi ka ye na ye côté technique. Après, oh, ekomi omonaka boye bu banderole, musicien boye azobeta o. Mais ngam nazwaka bacontact na bamusicien, ekomi susu ndenge nini? Moi, je nawelelaka te. Ntango namoni bongo, ngai nasali recul. Ekomi, oh, jour mosusu mpe nayebaka bapopi JDT que je salue. Mais Ronsard, oza wapi? Ngai mino nazali abi, oh, moyebi ke concert na tobeta tour na oyo, mais na sentir absence na yo. Oyo tobetaki ya liboso na yo, nasantaki motivation, promotion, mais oyo ngabi non, travailler avec Eddie, c'est lui qui le fait actuellement. Biso totikali kaka na TV, tolonga su TV, mopa atindi su Edi akomoleka na TV. Oh, mais c'est papa, eza mosala nini, entreprise na yo, oza na liberté kozwa bato olingi, mais informe biso quand même. Kotia biso na antagonisme teke ekomi neti Edi faut amonake po azala bien, faut azala mabe na Ronsard to faut azala mabe na Merveille. Non, tia biso wana, alobaki non, bon, Edi, yo mpo kolekaka na yo olobaka, mais yo rôle no eza mingi boye. Yo mpo koleka no olobaka, mais yo rôle no mingi eza boye. Po tant tokendaka mpe na bachaîne yango, tozwaka na biso mbongo kelekela na bachaîne te. Ekodérange neti nga, ekodérange nga na eloko te. Olingi okende boye o te, a balobaki Edi moto azoya, nabi ok, natiki na nga. Yo mo bayebi si oke koyokela wana bachaîne. Oyokela yango kuna, natiki na nga. Lokola monde ya musique ezala kaka ebalukaka kaka na bapolémique, ntango eyindi susu, bakoma obenga te mopao Edi akende, Edi akende kuna. Yebaka ve lui Blaise Londole moto abengaka nga. Oh non, nani, Rambo azoluka yo, ozoyambe na telefone te. Nabi vie, eyebisa ye Edi asala na oya te. Nzone naloba bongo, bazalaki bango mibale, atiaki main libre. Apeye mpe abotoli telefone. Ah, donga mpe naza awa, olobi ngai bi te, mpo na oya na nga te. Bon, retenir mpe bocomprendre que Ronsard Ngoma atikala koyiba te, mais nde kaka balobaki l'homme prudent, ye mo mpe kutu aloba yango Kofi, l'homme prudent voit le mal de loin. Ntango bazolukisa ye, akimi nanu, aboyi nanu, aboyi nanu, abendani nanu, parce que mabe mpenza ezalaki. Et c'est vrai mpenza, il était recherché ya kosaka na kutu te. Nayebi te, ah te, Kofi aza phénomène oyo, Kofi ya mystique. Donc ye moko abi abomelaki yo moto, mais ye moko mpe moto anda olukisa yo, mais ye moko abiki abomelaki yo mpe moto, abi alukaka yo te. Ye asalaka même pas plainte, alukaka nga te. Kofi alingaka babuzz. Oui. Na nkombo nde, ata na ndenge mabe, ata alingaka babuzz. Oui. Et arrive mpe ke ye moko mpe, ndenge oyebeli Kofi, aprovoke mpe buzz mpo alingi buzz. Oui. Et arriva. Ouais, je peux dire ça, oui. Nayebi te lecture nini osali, soki oza sans ignorer biso, tokoapprendre ke Kofi auti osala voice moko. Nayebi te soki oyebi. Oyebi yango? Ouais. Yo ovanda na ekanda ya ndenge nini ekoki koemporte Kofi Olomide akóma na point wana? Kasi buzz te, wana eza buzz. Et puis na voice wana, mopa azalaki na kanda te. Ah, non, azalaki na kanda te. Moto ayebi ye, ayebi expression na ye na kanda. Azalaki na kanda te. Voice wana, moboya osoli bien. Non, ezalaki nango. Tonalité oyo eza ya komata. Ezalaki lisolo, ezalaki lisolo. Peut-être c'est là où les gens ne me comprendront pas, peut-être que c'est là où peut-être les gens, les esprits moins éveillés, bako spéculer. Mais Mopao aza mayele te, Mopao aa mayele. Mayele Mopao eza nini na aza mayele? Toyebi ye te, bato nyonso bayebi ye na mosika. Ozomona teke sikoyo adétourne bino nyonso. Hippodrome. Voilà, adétourne bino. Bouta kopublier publier awa te, bato baza kofingafinga. Namonaki na maboko ya mwindu na baréseaux sociaux. Main noire hippodrome eza lisusu te. Boye boye boye, nazobeta su lisolo ya hippodrome, nana obeta yango lisusu. Donc tu veux nous faire comprendre que Kofi atie ye moko aplace voice wana mpo alongola bato hippodrome wana na mutu, annulation, tout ça na nani na. Non, mais c'est calculé, parce que Mopao déjà, ndenge alobi na voice wana ke asololaki na Wata Gogan, que je salue, le fait déjà asololaki na ye, est-ce qu'il avait encore ya kosolola soki na spiritas moko quelconque? Et puis bato basolola na Mopao na telefone, Kofi Olomide, Kofi Olomide, lisolo yango ya ndenge nini oyo bokozwile plus de 7 minutes na telefone? Oui, earrivaka ke bokosolola na ye mpe ba 10 15 minutes, earrivaka. Mais wana na bato na ye ya kati. Yo fanatique moko boye kaka obengi no ye na telefone, ti azwa plus de 7 minutes na telefone na yo, se Kofi yango boyebi ye te, toka nde bofingelaki na TV, nde boyebeli ye bongo. C'est voulu, c'est voulu, mais malheureusement les gens sont pris au piège. Et puis so oyoki na voice, ye moko alobi ke yango nasilaka te. Yoka voice wana bien, ye moko alobi yango nasilaka te. Donc il crée lui-même de polémiques lui-même. Soki bakomi kos'acharner na ye, mais à se plaindre, bainsulte wana, osentir ke moto aza hyper choqué. Mama, nga nakolinga na nga ofingi nga, mais na ayebi ke voice na ye kozala interprété na bamanière ebele, surtout bagros mots ebimaki kuna. Il faut abimisa yango bongo mpo, hein, nakoloba nde nini, aactive pitié wana, adéclenche, hein, tout sorte se victimiser. Sympathie wana, empathie wana. C'est-à-dire que ntango yo koyoka no bokende kofinga mama, moto akufa na ye, ata kutu moteya mabe yango, ata kutu impolitesse yango, au moins okomi kaka na point wana, il faut oyokele mawa. Azwa raison. Voilà, il faut oyokele mawa so okomi na point wana. Donc Kofi asali voice oyo mpo adétourne bato nyonso tout attention na hippodrome. En effet. Vous croyez que ezosala ye pasi? Ezoswa Kofi te? Non. Si bafingi mama mibongo, Kofi osi nango ye te? Non. Mais déjà koyoka kaka. Ezosala ye pasi parce que mama na ye akolinga mama ne mingi, mais injure wana ya mama na yo eza injure esalaka su motu pasi. Quotidien na biso yango. Ekoma nango. Na communauté quotidien. Moto na kanda mpo alakisa soki non, kanda na ye eatteindre le summum ya kanda, c'est-à-dire qu'il faut lâcher eloko wana. Générique. Générique, non, eshokaka nango lisu te, eshokaka lisu te. Mais Kofi Olomide, même si alingaka détourner attention ya bato mpo na hippodrome, bato baessaye quand même kobeta kara, mais na badire na ye wana, ntango alobi wana JB, Wazekwa, Fally, Didi Stone, ozwi yango ndenge nini? C'est là maintenant où je vais dire que vieux na biso s'est trompé d'époque, il s'est trompé d'époque. C'est-à-dire? Omoni époque oyo babiloko eza kosimba. Shiko tozoshite, merci. Babiloko eza kosimba époque wana, Papa Wemba azali, Kester azali, de la Forêt azali, mukulu Papa Chéri azali. C'est-à-dire soki Papa Chéri aleki aclashe Kofi Olomide, il faut bozela Kofi mpa koya koclashe. Soki de la Forêt, Werrason aleki alobi boye, bozela mpe bato oyo alobeli wana, patron wana akoya koloba. Lelo ekomi barelégué yango na, c'est-à-dire ke bayoutubeur, batiktoker oyo ayebi ke non, so nalobeli oyo bavues ekosalama ebele, etali nango kutu ye ta koti kaka bando ofinga. C'est là où je dis que non, vieux na biso s'est trompé d'époque. Ebongaka ndenge asali boye, Wazekwa monstre ye, Papa Chéri ya ye, Aigle Fally Ipupa ye, omoni bango nyonso ntango baye, actualité eza ye, c'est Kofi Olomide, parce que bango tout bazwa répondre Kofi Olomide. Mais ces gens-là ne sont pas venus, ils ne viendront pas. Pourquoi l'avoir fait? À ton avis? Pourquoi l'avoir fait? Il ne viendra pas. Papa, bakoya te, non, bakoya te. Papa Chéri, par exemple, il a fait quoi? À défaut, vu baconflit na bango ya kocompatir na bamatanga oyo akutikuti nango, on dirait que non, Papa Chéri pas compatisaki te. Je vais bien, tika ye quand même tranquille. Mais bawela mpe nini na Papa Chéri yango? Ti yo banda otumbatumba Papa Chéri mpe, bayebisaka nini? Bawelaka nini po yo banda kotumbatumba mpe Papa Chéri? Personne ne dira ça. Bao bayebi, bayebi, mais personne ne dira ça à la télévision. Personne ne dira ça, personne. Et Papa Chéri, en tout cas, po alimbisa na ndimi te. Donc mutu mpena oyo angaka sala tout, asala badémarche to aévite susu kochoquer mutu wana, enge ezala Quadra. Angaki mpena aévite mpenza kochoquaka Papa Chéri. Ah bon, hein? Angaki aévite Papa Chéri amonaki, ah, vi yango akipaka su makambo na nga mpe te. Ah, fallait pas angaka asala voice wana, tatanga Papa Chéri asali nini, asali nini, aleki na esika moko te ke alobi ke non, to ata slogan moko te abwaki mpo achrétien. Tozala mpe mwa juste, tozala mpe mwa juste. Moto avandi na ye, alobi eloko moko te, azodigérer bato ni akufeli mama. Oyebi kokufela baêtre cher, mpasi wana esilaka te. Et puis s'en suivre. Mpasi wana esilaka te ye moko. S'en suivre, baculpabiliser yango su na yo, bacharge en fait. Voilà, 23 ans, 22 ans, soki 32 ans ya Quartier Latin. C'est Fally qui avait pris les choses en main. Mais tokomaki na podium wana, ekoma on dirait toye nde concert ya Fally. J'ai senti frustration ya Gibson, j'ai senti frustration ya Suzuki, ke vi akomi ne lokola fan lisusu ya Fally na podium. Atikeli na ye. Fally nde akomi odirige bato. Il revenait de l'aéroport, voilà, ce même jour, oui, na Fikin. Voilà. Moni 32 ans Quartier Latin, il y avait des musiciens oyo bayaki mpo Fally moto acontactaki bango, pas parce que Mopao acontactaki bango. Ils sont venus parce que Aigle nde moto acontacte bango. Ozomona et Mopao akogagner plus soki abongisi na bana na ye, akogagner plus surtout soki aharmonise na Fally. Mais je doute. Plus yango. Je doute que babongisa. Même soki basololi, baobongisa te. Moi, je l'avais dit, omoni ngai Nana, moi je suis loyal. Ngai, à part Mopao, na travaille na ministère mosusu te. Je les ai côtoyés na cadre ya baémission et tout. Même Monstre oyo aza beau frère na ngai, na travaille na continuité. Donc moi je suis loyal. Même bato batalaka, même ezala na politique, ezala na musique, batalaka te, ah, master oyo azalaki na vie oyo, mais tala ndenge ake na ye. Donc soki nga mpe soki aye lobi tobebani, akokende nanga boye. Il faut savoir raison garder. Ozomona, faut savoir raison garder. Mabe ezalaka, bolamu mpe ezala. Mais là où c'est pas bien, là où c'est pas bien, ezali ke no komona bapasse d'arme ya bainsulte, ya bainjure. Et puis ozomona ke non, ah, papa na biso moto azotire baficelle, papa na biso azosala boye. Fally aza informé. Quand Kofi dit que Fally azoluka boma carrière. Non, il devrait pas. Kofi aza na ebandeli ya carrière. Non. Tanga moko mpe nazoyeba te na butu to na moi. Carrière ya Kofi azoréclame, Fally azoboma carrière nini? Kofi asala no carrière te. Yango nalobi, c'est là où To place akomi lelo, azokende, akocontinue su te mpo Fally azoboma carrière. Non, c'est là où on se trompe d'époque. Même baJohnny Hallyday bakomaki mpe na temps moko boye, bakomaki lisusu na concurrence te. Mopao efa bima na concurrence mpo mikolo na ye ebakisama na se ya moi oyo, mpo azala na kimia na motema ne, abima na monde ya concurrence. Lui-même dit que non, aza hors série. Non, azala hors série. Donc ye akoki na ye kovanda. Kofi Olomide avandi na ye mpe inani, alekaka na TV te, clash te, buzz te, eloko te. Mais jour où il y a quoi annoncer spectacle quelque part, il y aura toujours des gens qui viendront. Johnny Hallyday, concert ya suka, mais c'était un carton. Alors que ça faisait des années, azalaki na lisusu na scène te. Michael Jackson avant kufa, ntango annonçaki retourner na scène, mais mama, omonaki à la minute babillet esila. C'est-à-dire, il y a des gens oyo baza balégende, oyo batikalaka na bamémoire ya bato. Olingi te, okolinga oyo ye asalaki. Nana yango alingaka diamba, mais komona so ozobeta lisolo ya Bob Marley, motu to abetaka kaka wana légende. C'est-à-dire que ye, il faut azala kimia, azala bien. Mopao, il faut se retirer na monde ya concurrence. Il faut se retirer. Même bato oyo bazofinga ye, jour bakomona ke non, oh, tofingi une semaine, 2 semaines, 3 semaines, vraiment ayaka te, ata motu ne moko alekaka te, aloba ata eloko moko te, ils vont se fatiguer, bakotika. Donc tu veux oyo dire que message que j'envoie même na bato bafingaka ye, soki bolingaka ye te, soki bolingaka na bino ye te, botika. Mais soki bomoni ke bolingaka ye, bokontinue kofinga ye, parce que nde bozofinga ye wana eza parce que bolingaka ye. Soki boza kolinga ye te, botika ye. Mama, ngai ça fait soki combien de fois nalekaka nanga so na baémission te, moto alobela nkombo na ngai te. Qui parle encore de moi? Il y a des gens, parfois, tant tovandi no boye, bazomituna: oh, wana su nani? Il faut peut-être bazonga nde tosali no parcours awa, bacomprendre ke asalaka mpe boye, bakomi koluka na baarchive, ozomona. Mais ntango yo oyambi nga awa, il y aura des gens qui vont suivre aussi, parce qu'il y a des choses que tosalaka mpe oyo etikala. Donc on sort, si on a comprendre yo, tu es en train de dire plus bofinga Kofi, plus esepesa na. Oui, ozomona teke mikolo eleki ya bawarrior baza kokipe lisu pena te, bawarrior bakolobele lisu te, parce que tala nde base déferle ye na ye na réseaux sociaux, ye na ye baolobela. Donc Kofi osala makambo exprès to baza ba exprès, eza exprès, c'est fait. Ça il aime, ça il aime. Na toyebi soki no Mopao ayokaka kaka conscience na ye, bokoloba na bino, soki ye aza déterminé asala bongo, il le fera. Osolaka na Aigle tune, oyebi so avandaki na ye, aoyebisa yo, soki ye aza na posa eloko ne wana, bomata bokita, il va toujours trouver des raisons pour justifier ke alingaki eloko wana esalama. Ozomona ngai, en tout cas, même ata na presse, omoni ceux qui pensent que soki oyo balingi ke badestabilize ye, oyebi eloko bakoka kosala, boke mona JB, boke mpena komona Papa Chéri, keno Papa Chéri, toye mpena komona yo, biso bayoutubeur, biso batiktoker, biso bachroniqueur, parce que tomoni baclashe yo injustement, alors que omoni nombre wana, boke mpa Papa Chéri. Papa Chéri akoloba ne mpe te, mais ndenge kaka boke wana, ntango bokodiffuze yango, boyebi mpasi esala vie na biso, boyebi mpasi ekosala vie na biso, mpo akotala sikoyo na bilongi nyonso oyo nakobenga sikoyo nani, mpo nga nakende koloba susu epai na ye, parce que on dirait bango to akomi na bango bafitole. Mais quand vous, vous jouez ces jeux, Papa Yemba avait dit, non, Papa Yemba avait dit: je connais les joueurs et son jeu. Même si ye alobaki yango na contexte na ye, mais Mopao ayebi communication. Yango alobaka le silence d'or, karaka kipaka kokolo ezalaka mpe très important na baprovocation mosusu. Le silence d'or, kara mpe ezalaka bien. Koyoka moto avanda na Mopao, ye mo azoloba, kobeta mpe kara, bon, eza mpe mpasi, fanatisme ya pasi. Ntango olingi mutu, ozomona neti ngai, pardon. On ne s'est pas aussi condamné, hein, bakan nyonso ezo insulter, bon, combien même ça peut plaire Koffi Olomide, mais on ne s'est pas aussi condamné, parce que bato bayebi mpe te, il faudra ba réagir ndenge. Omoni mabe nango eza nini? Ofingi, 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 ju bobebani, obaluki: ah, nga kutu nafingelaki, nga kutu nasalaki boye. Zwa ndeko na biso Prince Bakali. Abebani na combien de personnes? Abebani na combien de personnes? Bakali abebani na bato ebele. Fally azalaki ntongo, midi, pokwa, bazosalela ye balive, bazoloba, bazofinga, bazokɔta na bavie privée. Mais tala lettre basaleli ye. Tala lettre basaleli, baréfléchir même pas ke na oyo ye asalaki, tokende nango na mwa douceur to tokende nango na mwa stratégie. Balivre ye à la vindicte. Ozomona ezobénéficie na ye na eloko te. Mopao ezobénéficie na ye na eloko moko te, parce que à la place ke bafingaka ye moko mokolo babese wana, bakomi kofinga Cindy, moto asali na eloko te, bakomi kofinga ve Johnny, asali eloko te, bakofinga Mama Rifa, bakofinga bana, bakofinga non. Ere moko totala baconséquence oyo ngai nazosala, conséquence nango kozala nde nini? Aza susu na besoin ya eloko wana te, aza susu na besoin na ngo te. Mopao ifo azala akoma rassembleur. Mopao fo akoma rassembleur. Même Jésus Christ, bato nyonso bandimaka ye te, mais au moins ata kosala unanimité te, mais osala ata consensus, sala ata consensus ke ata bato nyonso balingi yo te, mais bazala ata base retrouve ata na mwa makambo mibale, misato epa na yo. Ozomona, donc moi je ne vois pas bavoice wana. Wazekwa, bon frère na nga, asali nini? Periode oyo aklashaki, boyaki te, bokipaki ye te. Siko lelo mponi boyele lelo? Fally na Didi mpe basola te. Non, il faut ayebisa nde mwana Didi Stone, okoloba ngo na nini te, akofa benga nde mwana ke je ne veux plus te voir avec ces messieurs là. Soki Didi Stone aoyokela ye, akobanda koevite Fally. Mais yo sikoyo, bakutana na bahotel te, na barestaurant, na batapis rouge. Ata so bakutani mpe na hotel, esali nini? Ata mpe bakutani na hotel, hotel ya synonyme ya mabe te. Ata bakutani na hotel, esali nini? Esali eloko moko mpe te. Esali eloko te. Mais tu ne penses pas que eza mauvaise éducation mpe azoluka ainculquer na Didi, kopesa mokolo mbote te? Lisusu te. Non. Na âge ya Didi, bakoéduquer lisusu te? Bien sûr, pourquoi pas? Non, awoni âge Didi akomi nango, elle prend ses décisions souverainement. Didi ayebi ke papa na ye na Aigle bakopéraka te, mais ntango aos'affiche, vous croyez qu'elle est bête? Non. Tomonaka bana ya papa chéri JB Mpiana, basoraya, bajunior na concert ya Fally Ipupa. Aucun jour toyoka papa chéri aloba ke bana ngai, mpo ani bokenda concert ya papa chéri ya ya Fally. Etali. Balobango te. Ye na Fally. E Fally mpe ntango embrassaka bana, akodédicacer bana, ayebi ke wana baleki na nga. Oyebi meilleur amour nde yango wana. Oyebi ke meilleur amour nde yango wana. Yo tokozwa, tosololaka te, mais neveu na ngai aye koyebi soki non, maman, j'étais avec tonton, d'ailleurs voilà ce qui m'a acheté. Ah, oloba te, wana pa ndeko na nga. Yo mpe ata mabe moko boye, okóma nango na baréserve, obana otala te. Bana déjà basangani na kati wana. Ata biso bandeko tobebani, mais totala relation ya bana na kati wana. Mais nasololaka bien na yo, nakutani na mwana oyo, nasali eloko moko ya mabe, obayenga. Obayenga. Donc ntango papa chéri azotala keno, ah, bana nga so bakei na concert ya Fally, ayambaka bango mpena bi, ah te, Fally apeti na nga. Ata ta mosusu lelo ngai na ye mwa genre tobengana te, mais nazoconsidérer bana, ezoprotéger mpe bana. Bake place ya mabe te, place ya moto osala bango mabe te. Ozomona, mais soki ekomi ke tomemi yango ntina babana, tomemi yango ntina bato oyo baza censé kokɔta makambo na biso te, ça devient dangereux. Très dangereux. Même si tokosolola na yo, na okóma no na baréserve, mpo nayebi ke ah, oyo alaka na ye vrai te. Tokangi feuille de route na biso parce que ça n'est vraiment fini. Un dernier message. Et ça a eu vraiment plaisir après autant d'années oleki su lelo na télévision, et je ne pense pas que ozongaka zongaka su na télévision, parce que eza makambo na osusu te, okoma déjà na autre chose. Na remercie yo mingi. Donc message no dernier ko ozala nini na week-end ya lelo? Message na ngai ezali kaka ke soki ata ye moko mopao akosala yango te, même à travers bato na ye, ils peuvent faire un communiqué mpona koloba ke non, bon, boexcuse excès de langage wana oyo esalamaki na voice wana, même si bato yango bakoyoka ou pas, mais marque ya humilité wana ekojouer mpe na opinion, ekoki mpe kojouer na opinion. Et ça ne sert à rien ya kozalaka na baproblème, ya kozalaka na baclash na banini, ça ne sert mais à rien. Voice mo asali exprès, papa. Yango nalobi, ko asali exprès, il peut aussi kos'excuser kaka ndenge asalelaki voice wana. Akoki mpe eza kosala mabe mpe kosala malamu epekisami te. Mabe nde epekisami, mais kosala malamu epekisami te. Moto asali mabe, areconnaître mabe, na asengi pardon, Nzambe alimbisaka ye. Mais balobaka que c'est de l'abondance, on dit quoi, adage yango ezalaka nini? C'est de la bouche, de l'abondance que la bouche parle. Ye eza nango abondance du cœur te, eyaki nango kaka, eyaki nango kaka. Eza nango abondance du cœur te, eyaki kaka. Omoni, eyaki nango kaka. E atika komiyokisaka nde motema mpasi ya kocalculaka mutu tel, mutu tel, alors eta mosusu bato yango bazocalcule. Ye so ozoswa ye te, ezoswa Cindy peut-être, ezoswa mpe famille ya. Oui, ezoswa Cindy. Beau frère baza, belle sœur baza. Ezoswa Cindy parce que Cindy akoleka na TV aloba te, Cindy akoleka na TV arépondre te. Ezoswa ye, voilà pourquoi je demande bato batika ye. Jeune carrière ebandi ya mafinga mafinga boye, mais mpo batika ye ka justement ndenge ozoloba na mobali na ye, ayeba mpe génération nini oyo, époque nini oyo toza nango lelo. Bon, c'est ça aussi. Kala mafinga ezalaki ndako na bino, so na ye te kofinga ngai kokóma te. Mais lelo eza ke moto afongoli caméra de où il se retrouve, afingi. Donc sinon merci beaucoup. Peut-être que badédicace eza, je sais pas. Bon, tosololi vraiment ebele. Tosololi ebele. Ozala déçu te. Tosololi ebele, vraiment ebele. Bato balandi biso, napesi bango mbote na bango, mbote na bango. Oyo tolobi, bato bamoni mabe, ezalaka bien. Osepeli te, oyebisi mutu ke ah, koto olobaki mwa bien te, fala olobela yango boye. Mais kofinga ezalaka na importance te, kofinga ezalaka na importance te. Mutu mpe aza na monopole ya bainjure, aza na ye te. Bamisusu mpe ezaka éducation esaliki, atali alobi te, atali éducation na ye alobi te. Po soki olobi ke bato nyonso bakɔta na bainjure, bocomprendre ke ta mosusu bato balataka baveste nde baleki kutu makambo kofinga wana koleka bino. Donc nakopesa mbote na bavieux na ngai neti vieux Mboso, papa Jacques Mboso aza na Suisse, na mama Thérèse, vieux Babe Maziku. Jugement Mampinda, Peter Luunga, Philippe Imani ya Bebidou na Afrique du Sud, Roli Lenzo, moto accompagne nga, petit frère na ngai. Ah, na bato nyonso balandi Roli biso. Lenzo. Nasaluer mpe directeur Edi Badiata, nakuti ye te, mais nayesiki mbote na ngai ekomela ye awa. Bien sûr. Directeur Edi Badiata, napesi ye mbote mpe napesi mbote na bato tout, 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 na vie na ngai Mobunga Bubu Liondela, napesi ye mbote. Je suis reconnaissant mpo grâce na ye balikondi bazala koprotéger ta mosusu nesi babukanga minu ka vie. Mbote na yo yango wana na bato nyonso balandi biso, mbote na bango. Kofi. Mbote na Kofi Akabwana, bacamarade presque nyonso, bamokenge shai, ntongo na biso na soki. Ah, tokomi na so, napesi mpe pasteur na biso mbote, eh. Bamokenge shai bakenda ba Pasteur na biso. Bajerikoli na yo so bokutani, bosola na bino neti na bajerikoli, bavieille Zebola. Te, vei Zebola te, ve Bubulu nde. Oui, vei Zebola te, vei Zebola te. Bon, wana lokola émission esili, tokoluka toyeba ngo. Ah, vei Zebola te, ve Bubulu nde, oui. Vie Jerikoli. Bo ye nayebaki ete nakoyoka kaka babwaka ye. Ah, bapapa na biso Mokenge che. Non, de nani, procureur Jean Mokenge, non, ye kutu mwana ye abali epa na biso, donc voilà, donc wana pena vie. Papa Jean Sina Mukenge. Wana pena vie. Majuju. Wana pena vie. Na salue kutu Roger Manja na madame, na kotanga komba madame te. Napesi bango mbote et puis na pasteur na biso, pasteur Bolondo Kei. Merci na pasteur beaucoup. Bazimbulu. Ah. Na saluer tous les frères ya Koreko Bandal. Voilà, mpona Rosar Ngoma, toyoka oyo deux fois deux fois, musique kaka moto ebengisa ye deux fois deux fois. Toyoka moyibi, musique kaka nde moto ebengisa ye moyibi. Toyoka ye aclashaka bato, musique kaka nde moto epesaki ye connotation nyonso tu wana. C'est ça. Mais asala effort, aredorer image na ye, aya kosola lelo pas au nom du Quartier Latin na nyonso tu oyo alobi. Quand même, so moto mpo aza abombi to mosusu bamabe mosusu, mais alobi, aloba malamu, to accepte mpe. Ayaki awa tribunal te, ayaki awa korelater biso bavécu na ye na Quartier Latin. Bozwa yango ndenge wana et c'en est fini. Tokutani na prochain numéro. Bon séjour à Kin, à Silu Badiata, père aleki ya bapetits Silu Badiata. Balobi yuke na kati ya Kinshasa, bongo niveau tozodondwa, tomelaka tout le temps, toliaka tout le temps, à tout moment, enjoy and enjoy. Donc Silu Badiata na Kinshasa eyesa biso tokos fefe la merveille. Irène Bompeti, bagros bisous, bagros bisous na famille Mokuba nyonso tout, eh. Donc de Paul Mokuba, chaleur de Paul Mokuba. Bandeko, groupe ekomi kosala na place ya Snel. Ah, Nzambe, nazolela likambo ya groupe. Rodrigue Matende, Dominique Litanda, Teo Zambota, bémission na biso ekomi kaka pasi mpo courant ezozala te, donc difficulté eza, donc naza obligé bambote mosusu ekatana, eh, Nana Ipupa, Nana Bongozi Belele na Mbongi, Astrid Yende ya Bastrid. Tolobi ke Fally Ipupa le 2 août na Angola, le 9 août aza bongo na Dubai, hein? Donc honorable Zakari Bababaswe, napesi bato tu botali biso mpenza mbote. Papingi Mimichuri, Itele Mokila Ngando, Trésor Motema ya Diana Itele, bagros bisous na bino mpe bon week-end à tous. Donc nde tokata émission, biso toza na karaoke, toke yemba yemba baserafin Bongo, Bashiko Mondele, Fiston Koloke Zapatero ya mama Prudence Ilofo, toza wana ba Fiston Bochwali, hein? Donc esa ya Tatiana, esa biso nyonso tout bien. Lobi toza na René Soso, donc lobi ya dimanche quoi, po lelo nasali émission samedi, dimanche toza na René Soso. Kaka boye, tokomi mpenza na suka. Merci beaucoup, hein? Merci. Alors merci. Tobima na biso, tomela, tolia na biso kaka ndenge ezalaka libota yango. Bertin, merci. Chico, merci. JC Assoumani, Jetli, merci. Nana Bola, la petite Nana Bawarrior, balobi nini, c'est ton émission, non? Merci beaucoup, bye, bon week-end chez vous.